interdit. Et ça, biloko est sacré. Bien aimé dans le Seigneur, même dans la église, il y a des limites. Et ça, comme sous l'église, il y a des et ça, comme sous l'église, il y a interdit. Biloko église est sacré. Dans la temple, masoloni yobeta en église. Attitude ni ezaka na kati église nzamba tala ka disposition ya motema mutu ke disposition ya nzoto ya mutu la raison pour laquelle ce komoni na vie ya mutu obouger te obonga te parce que ça simba biloko eza interdit je suis nzamba bisie na kati na bino eza na mutu mo a toucher ki biloko eza interdit on a pekise bango bazote batiko lukabuni je suis nzamba bisie benga tribu par tribu famille par famille maison par maison et tout na bango nan azwaki biloko baki ko trouver akan ne mutu azwaki biloko ayiba akende ko bomba yango biloko eza interdit même na kati ya mboka na biso Congo eza na ba politicien belé ba o toucher biloko eza interdit ya peuple vous comprenez ba politicien belé ba simbaka biloko eza interdit yango moni ba frappe ba nzamba obando betaka bango yango moni ke même bitumba biso na ba Rwandais eza ke Rwanda azoninga toucher mabelo eza yete eza interdit je comprends eza biloko eza interdit biloko eza interdit basimbaka ngote ndeko nanga okomona na vie na yo ozotambola na camarade yo aza camarade asimba biloko eza interdit tant que yo sepa na ye okovance te okoprogressaka te pourquoi parce que camarade wana atusha biloko eza interdit abotana mama na ye abotana tata na ye plutôt abotana oncle abotana cousin na ye c'est-à-dire asa ya koloka asa maudit parce que atusha biloko eza interdit toke na bible tomona Uzan azoke no simba arche de l'alliance muta simba ngo aza sacrificateur mais yo Uzan azoke no simba arche pourquoi parce que yo simba biloko eza interdit vous comprenez très bien aimé il y a des hommes de Dieu baza maudit pourquoi ba simba biloko eza interdit moi si o ba peseli mbongo balalaka ye te mwasi oyo babali bazwaka ye te eza interdit otouche mwasi oyo bapesela mbongo yango moni mwana mobali abongaka te mwana mobali oyo aganyaka vite pourquoi parce que atusha basi oyo bapesela bango deja mbongo ndeko nanga eloko esi bapesela ngo mbongo bazwaka ngo te eza interdit yango moni ntongo uzaka esimba arche nzamba frappe uza kufi parce que azali sacrificateur te ezalaki interdit ya simba arche tozomona même les serviteurs de Dieu aussi baza maudit parce que basimba biloko eza interdit tomona na Naman, on comprend, elle est générale, habiki na lèpre. Mais Géasi, serviteur de Dieu, un prophète, a quelque touché biloka Naman. Nous sommes biloka Naman, est interdit, d'un prophète a touché. Il a touché lèpre, et pas Naman, et Zoa Géasi a bien la lèpre. Bien aimé dans le Seigneur, les choses interdites, bah touché à ngote. Y'a mon moni batebele, ayiba mabonza, et lukela yeba problème. N'a ce bisoma kambebele. Moutou moussou bien aimé, mis ce monde, moutakala tatane na mamana, memela e problème pourquoi bulumbu ya mama na tata na emodira ye yango moni ke vie na yo e progresser te pourquoi parce que osimba biloko eza interdit biloko eza interdit yo toucher yango obebisa mwana bato ya minere obebisa vie na ye obebisa vie ya jeune garçon pourquoi parce que yo mama oza mukolo ongo vivre na ba mikolo yango moni yo na bana mike yango moni ke vie na yo e bongate parce que otusha biloko eza interdit parce que bato belé bazobaka nazo sambela nazo gêner vie na ngezo changer te parce que kati na yo osimba biloko eza interdit même na kati ya société il y a des choses eza interdit yo teka ato changer société que libanda obonga ate parce que simba biloko eza interdit comment mubala grande sœur na yo yo bima na yi mais yeba bien que o simba biloko eza interdit o tika la kobonga te notre biso makambo solo obonga kate parce que tu as touché des choses interdites yo kontaka mabonza mais oui ba offrande d'une église o touché biloko eza interdit là bana na nzambe bele ba bonga kate pourquoi ba lia ba dimi eza mabe na ndimi olia dimi yo za pasteur te olie dimi eza interdit que yo ko olia ngote eza pona ba sacrificateur yango mo la raison pour laquelle vie na yo eza maudit parce que o toucha biloko eza interdit nzamba bisi je souhaite
tuna famille par famille, porte par porte, au moins mutu moko nde asali acte mabende esali ke nzamba pesa Israël mo Congo, esali ke nzambe abosa na Israël mboka o ayi ebeta Israël. Yango moni je suis azobisa nzambe pourquoi permettre biso ke non to kata journée to ya ti awa. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina, Jésus est mon papa. Naye liboso na bino pour représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki mosala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi, difficulté ya loyer parce que tozo foutela et puis difficulté au foot la bana minerval pour to chute au bandaki. To pesa qui avance mais tikali ndambo. Nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete et puis ndambo l'état pesingai. Pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'état s'est décidé to mona suba fazer na zelate. C'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour ça na zo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tokangami na université Kimbangiste, avenue comme on a Marin numéro 16. Numéro de téléphone biso pour na bato balingi ba contacter biso pour na ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Nzamba pambola bato nyonso yo ba ko assister biso. Merci. Bien-aimé dans le Seigneur, na pesimbote na bandeko nyonso balanda biso. Nandela HP Media, le prophète Israël Mbambu, apesimbote na ba diaspora nyonso. Apesimbote na ba congolaises nyonso partout, mama HP Media na pesiope mbote. Zambe apambola yo, apambola famille mobimba pe équipe mobimba HP Media bozala béni. Voilà des simple instrument, le prophète Israël Mbambu oyo aleki sur na HP Media na héros pour na kosala voice pour na peuple de Dieu bazala béni. Bien-aimé dans le Seigneur, le prophète Israël Mbambu a un texte où il a parlé après sango na mutu nyonso ko na biso et que comme la yo partager en repose à béni. Toujours le bel c'est interdit. Interdit est un mot est en français, ezali kolobana lingala epekisamel. Ezana biloko mususu bakoki biso kosimba te kuna kotouche te omoni eloko bapekisi ko touche te nkoloba eza interdit ke yo touche yango to bondeli Éternel Dieu de grâce na pambole mission pe na déclarer prédication lelo miracle et accompagnement na moko na kombo na Yesu amen. Bien-aimé tozolo bela likambo ezali interdiction, c'est-à-dire interdit eloko eza interdit basimba kango te soki total na kati ya Biblia na Josué chapitre 7, le premier verset, okomona comment Israël bazokende bitumba. Et na bitumbo bakendaki babundaki pe balongaki makasi na bamboka me bakutani na mboka moko monango ayi. Mboka na ayi eza mboka mukie et baye kodibisa Josué kutuke totambusa peuple belé teza inutile parce que peuple a kozala fatigué parce que mboka ngo za ngo mukie to na 3000 personnes to roboma bango pe to silisa bango nyonso et bien aimé ba kei na 3000 personnes na place balonga mboka ayi ebeti 3000 personnes pe ekase bango ba mâchoire pe Israël bazaiki humilié. Josué ake koluka elonga nzambe ndenge mama nyonso na papa nyonso baluka bola mwa bana ndenge pasteur nyonso luka bola mwa ba fidèle ndenge prophète nyonso aveya kapona likambo etel ba amo nzamba pesi encadré. Mais Bible yebisinga clairement que tant que Josué azo prier nzamba ko ebisa Josué pourquoi tikali banda tongo tibu
butu ozolele epai na ngai. Nzambe ayebisi Josue yeba bien que peuple Israël batushaki biloko eza interdit. Bien aimé, interdiction tozomona na kati ya mabota. Et pourquoi Israël batushaki biloko eza interdit? Bien aimé, eza na bato bele bazo prier, baza ko gêner, babi to prier ming, to gêner ming, mais tout le monde rien ne marche. Tozo prier ne to prier te, vie a passe. Mais yeba bien ebisa yo, eza na biloko e frena vie na yo. O nzamba yo ka prier no te apesa exaucation te parce que simba biloko eza interdit. To ko expliquer biloko nini eza ka interdit na kati ya vie ya mutu. Exemple, vie privée ya mutu eza interdit okota nango. Ozo comprendre. Eza na biloko musu na kati ya mabota eza interdit. Exemple, yo ozo kota na chambre papa na yo mais eza interdit yo ko kota chambre papa na yo te. Na kati ya Biblia, to mona mwana moko atusha biloko eza interdit ba modira ye. Jacob aboti Nabasi. Et moi si ya Jacob, moi na Jacob akeko toucher moi ça Jacob. Jacob ayo kiango a maudit Riba. Via Riba et beba ki pe génération ya Riba. Pona ko bisa ke Riba a touché ki biloko eza interdit. Bien aimé dans le Seigneur, yo toucha moi na batu ya vierge, o déverger mais lelo moi na wana via na ye et beba cause na yo. Okansi yo ko bonga toke poto, atoke Afrique, atoke api. O bonga te parce que toucha biloko eza interdit. Tozo mona biloko eza interdit ba toucha kango te. Même isoko kotina bilanga batu. Po buka eloko fo senga ba pesonzela. Ofandi na mwana bato mwasi. Obotisi ebana. Obotisi epotikali kobala ete. Yeba bien que o toucher biloko eza interdit. Biloko eza interdit ba simba kango te. Eza biloko moko soko simbiango oluki makambo. Israël tango ba obima na Égypte, ba bimaki na Égypte na biloko na bango. Mais ba bimaki na biloko ba égyptien te. Ceux qui ba bimaki na biloko eza ba égyptien biloko eza interdit mais ba dinai na mai wana. Yango la raison pour laquelle yo ozwa eloka batu okenda nango yeba bien ozwa biloko eza interdit toke na famille ya Laban Rachel esengeli abala mais na famille ya Laban eza interdit yaya leka kobala liboso yaya te fo yaya nde abala liboso ya leki yango moni la raison pour laquelle Rachel ba dévier libala ne parce que eza interdit que leki abala liboso ya bien aimé tika na ebisa yo biloko eza interdit batushaka ya yango te biloko eza interdit eza biloko eza sacré bien aimé dans le Seigneur même na kati église il y a des limites eza na bisika musu na église yo ko kokoma te eza na bisika musu na église ko simbelo ko na te po eza interdit biloko église eza sacré na kati ya temple masoloni yo betaka na église attitude nini ezaka na kati ya église nzamba talaka disposition ya motema mutu ke disposition ya nzoto ya mutu lango la raison pour laquelle soko moni na vie ya mutu obouger te obonga te parce que ça osimba biloko eza interdit je suis nzamba bisie na kati na bino eza na mutu mo atoucher ki biloko eza interdit on apekise bango bazote batiko lukabuni je suis nzamba bisie benga tribu par tribu famille par famille maison par maison et tout na bango nana zwaki biloko baki ko trouver akan ne mutu azwaki biloko yiba yakene ko bomba yango biloko eza interdit même na kati ya mboka na biso Congo eza na ba politiciens bele ba o toucher biloko eza interdit ya peuple vous comprenez ba politiciens bele ba simbaka biloko eza interdit yango moni ba frappe ba nzamba obalo betaka bango yango moni ke même bitumba na biso na ba Rwandais eza ke Rwanda azoninga toucher mabelo eza yete eza interdit je comprends eza biloko eza interdit biloko eza interdit basimba kango te ndeko nanga okomona na vie na yo ozotambola na camarade yo aza camarade asimba biloko eza interdit tant que yo sepa na ye okovance te okopogressaka te pourquoi parce que camarade wana atusha biloko eza interdit abotana mama na ye abotana tata na ye plutôt abotana oncle abotana cousin na ye c'est-à-dire asa ya koloka asa maudit parce que atusha biloko eza interdit toke na Bible to mona Uzan alors que no simba arche
arche de l'alliance muta simba ngo aza sacrificateur mais yo uza zo ke simba arche pourquoi parce que yo simba biloko eza interdit vous comprenez très bien aimé il y a des hommes de Dieu baza maudit pourquoi ba simba biloko eza interdit moi si o ba peseli mbongo balalaka ye te mwasi oyo babali bazwaka ye te eza interdit otouche mwasi oyo bapesela mbongo yango moni mwana mobali oyo abongaka te mwana mobali oyo aganyaka vi te pourquoi parce que atoucha basi oyo bapesela bango deja mbongo ndeko na nga eloko esi bapesela ngo mbongo bazwaka ngo te eza interdit yango moni ntongo uzaka esimba arche nzambe afrappe uza akufi parce que azali sacrificateur te ezalaki interdit ya simba arche tozomona même les serviteurs de Dieu aussi baza maudit parce que simba biloko eza interdit tomona Naman, on comprend, elle est générale, habiki na lèpre. Mais Géasi, serviteur de Dieu, prophète, a quelque touché biloka Naman. Nous sommes biloka Naman, est interdit, n'a prophète a touché. Il a touché lèpre, et pas Naman, et Zoa Géasi, Géasi a la lèpre. Bien aimé dans le Seigneur, les choses interdites, bah touché à kangote. Yango moni batebele, ayiba mabonza, et luke la yeba problème. N'a ce bisoma kambebele. Mutu musu bien aimé, mis mona mutakala tatane na mamana, même un problème. Pourquoi boulumba maman na tata na emodira ye? Yango moni que vie na yo e progresser te. Pourquoi? Parce que au simba biloko eza interdit. Biloko eza interdit yo toucher yango. Obebisa mwana batwa mineur, obebisa vie na ye, obebisa vie à jeune garçon. Pourquoi? Parce que yo maman oza mukolo, ongo vivre na ba mikolo. Yango moni omo na bana mike. Yango moni que vie na yo e bongate parce que au toucha biloko eza interdit. Parce que bato belé bazobaka nazo sambela nazo gêner vie na ngezo changer te parce que kati na yo au simba biloko eza interdit même na kati ya société il y a des choses qui sont interdites yo teka ato changer société auquel libanda obonga ate parce que simba biloko eza interdit comment mubala grande sœur na yo yo bima na yi mais yeba bien que au simba biloko eza interdit otika la kobonga te notre biso makambo solo obonga kate parce que tu as touché des choses interdites yo kontaka mabonza mais oyiba offrande d'une église o touché biloko eza interdit tala bana na nzambe bele ba bonga kate pourquoi ba lia ba dimi eza mabe na ndimi olia dimi yo za pasteur te olie dimi eza interdit que yo ko olia ngote eza pona ba sacrificateur yango mo la raison pour laquelle vie na yo eza maudit parce que au toucha biloko eza interdit zamba bisi je souhaite tuna famille par au mona mutu moko nde asali acte mabende e sali ke nzamba pesa Israël mo Congo e sali ke nzambe abosa na Israël mboka o ayi ebeta Israël yango moni je suis à bisandam pourquoi permettre biso que non to kata journée to ya ti awa ndeko na ngai yo komi kolba pourquoi nzamba permettre ko oya poto vie ozo passer na poto fallait pas oya mais nangina biso bo eza faute ya ko traverser comme na poto te eza faute ya comportement ya entourage na yo comportement kindoki eza na famille na bino kodia kintu eza na kati ya libota na bino nde yangwana e réclamer yo yangwana kangao mabota yangwana kangao ba chance yangwana mona ke no ozana ba boule na libumu o mona ke no ozana cancer wana sida kindoki ozana diabète kindoki bana ba mayele te trouble oko balate pourquoi parce que toucha biloko eza interdit. Vous comprenez? Zamba bisi je suis muto ko trouver na boma famille na boma ba bibole nyonso akan akufa ki ndeko na ngai. Pourquoi? Parce qu'a touché qui les choses interdites. Bien aimé bisi ko zo na ngai. Tikale biso les choses interdites ni yo toucha. Nazo biso makambo solo. Nazo ye biso makambo solo. Papa Maman est dans les balles à moi, mais yo zo moi na wana komisa ma mwasi na. Il y a des choses interdites. Il y a mon vie ne zo beba. Tu as touché des choses interdites. Dans ce bisa Rachel a kufa pona nini. Pour afande la ga biloko eza interdit. Léa muta a piégé Rachel. Léa muta lukali yo Rachel tanga Bible bien. Au mona Rachel afande bikeko ya la banque. Ya tata na ye eza biloko moko interdit ndeko na ngai toza la sincère
makambo yo sala na vino na jeunesse ti okoli obi que yo toucher bilo ebele c'est interdit fallait pas aussi mbelo quoi mais yo simbango pourquoi et c'est interdit que na moi si na moment na ya sanza na ya bo moi si mais yo soke par force combien bana mibal bazwa mibasi ba par force vie ya bango ezo kobeba ozo comprendre yo po boti bana basi ya pe bana basi vie na bango ezo beba ta tika na bisayo tata na bino asalaka asalaka yango ememela ye ba problème parce que a touchaki biloko yo eza interdit. Tata bino temps âge à 17 ans tout naï papa bino temps âge à 20 ans ma kamni asalaka na bo jeunesse a touché biloko eza interdit ba lakela bana kobota yango babi ke ba papa balie manga mais bana bayoki minungai koma bana bayoka minungai parce que tata na bino na mama na bino bayebani ke ba touché biloko eza interdit. Les choses interdites ya touché ndeko même na kati ya mabota na ba famille eza biloko eza interdit chambre papa eza interdit et la maman moko la tati ba maman bele ba modi bana na bango parce que yo maman mwana no aza ya mwasi mais o la saka bulumbu no tonke na rosokola bo sokola na place moko mais ozo modire mwana wana ozo modire et des choses interdites et ça biloko eza na âge na yo te ndeko na ngai tozala clair les choses interdites ba touchaka yango te et c'est interdit que yo touchaka po eza yo te ozo comprendre très bien yo bima gang otangisa mwana mwasi bato makila babiso futa amande obi okofuta te ofinga famille na babola maman bango il est très tatane il est très mais yeba bien vino bonga raté parce que toucher biloko eza interdit yebi sanga tribunal o babala moi sinazemi yebi sanga tribunal babala moi sinazemi moi soza na zemi ba sente ba opesele masanga yebi sanga tribu wana komela nga na ba commentaire yo mtukola émission komela nga ba commentaire partager émission yo parce que bato ebele ba comprendre te vine ko bongate parce que toucher biloko eza interdit na kati ya mboka na biso ba politicien boni bazwa biloko eza interdit ya peuple exemple ba politicien biloko nzamba pesi recherche pe sunga peuple congolais ba politicien ba commission ba bien privé ya bango na bana na bango na mabota na bango ozo comprendre très bien kaka poste moko wana mutu kaka moko répétaka kaka kombo mutu moko répétaka kaka kombo mutu moko répétaka ba bien ko esengele sunga peuple congolais ezo sunga peuple congolais te ozo comprendre maman nazo teka mapa ba buka mesa na ye ba buka mesa ba benga na ye maman nazo teka mapa un pauvre femme mais ça biloko eza interdit ndeko na ngai eza interdit ndeko azo vivre na vie à passe peuple congolais azo vivre na vie à passe on dirait mboko on dirait peuple congolais ayebi valeur à recherche sur azana ngote na mokili papa quel que soit banda kwa nganga bokota mais bayebi sabino te na banganga na kedo peuple aza sacré sans peuple il y a pas une valeur de président de la république ce qu'on dit valeur à président de la république au monde à peuple mais congolais peuple congolais azo souffrir. Pourquoi? Parce que les politiciens ont touché biloko eza interdit à peuple. Biloko eza na intérêt à peuple, bango ba lia yango. Bazo bosana ke ba comme mikolo, ba bosana ke ba diabète eza na ndoto na bango. Ba bosana ke ba ko kufa, baza batu ba tika mokili oyo. Mais le peuple a souffert. Eza biloko musu ba espace ya peuple ba teki yango na mboka oyo. L'espace combien peuple congolais ba jeune ba ko sakana li susté ba lié à loisir et ça bangote. Pourquoi? Parce que biloko est interdit à peuple ba politicien ba comme sango ya bien prouvé na ba. Tozali awa. Loba nzambe ya congolais, nzamba Congo alala. Tant que nzamba Congo azana bomoy, Congo ezwa résultat. Il y a des choses est interdit yoko simbati. Na bisio ya solo. Ya solo
via batu et baby pour batusha biloko eza interdit. Biloko eza interdit batusha kangote. Ote kama bela batu. Eza interdit. Obala mwana chef coutumier okokisa makambo nyonso te eza interdit. Interdit ndeko. Nazwe biso makambo aso. Eza interdit. Tala makambo tomona kana mboka na biso Congo. Eza interdit peuple congolais à vivre na ndenga vivre. Na biso ya solo. Eza interdit. Deuxième chose dans biso interdiction. Yo kana biso eloko moko. Jésus atuna batu mbongo eza ya nani? Babi ya César. Babi pesa ya Kaisala o eza ya Kaisala. Vous comprenez? Il y a un Nzambe sur o eza ya Nzambe. Jésus comprenait que il y a César eza interdit. Il y a Nzambe eza ya Nzambe. Ndeko place aux alliés. Au komi au kinga bien. Le prophète a parlé sur interdiction. Et ça la biloko mususu yo toucher na vino eza interdit. Au promettant mutu mariage au conquista yango te. Yo kana biso mwa sozo la nanga mubala mutu bazwaka été. Eza interdit. Nebiso makamaso. Mbeto mobali no azalaka na yo na mbeto. Mais okoti mibali combien na mbeto wana? Mais c'est interdit. Eza interdit mbongo ya papa moko olesa ya mwana na yo. Mwana na zana tata na ye. Mais comment mbongo wana ya tata na ye olesa ka mbongo ya papa mwana na bénéfice ya mbongo ya tata nete mais tata mususu ne aopesa mbongo. Mais c'est interdit. Ndeko, eza interdit outi na kindumba na yo. Mwana za bébé oyembala moko osokoli nzoto to omemi mwana. Mwana ko beba sanga babenga ngona lingala sanga mwana makole kolemba mwana koma yo baba akoma kizengi parce que toucha biloko ezaki interdit bato belé na poto ba mona ba filmer na bango parce que bakiko toucher biloko ezaki interdit wana ezaki message ya prophète Israël Mbaba numéro na biso ezali 082 085 51 30 37 à la fin. 085 51 30 37 à la fin. Plus 243 85 51 30 37 à la fin. Ndenge nini na koki kobima prophète na biloko eza interdit o nga na toucha na ba kiti. Toko expliquer onde no ko bima benga biso toko bondela pona yo. Pe toko expliquer toko enseigner yo parce que comment bazung sa biloko eza interdit. Même arche de l'alliance tant ba philistin bazui arche ya Nzambe ba kena ngona mboka na bango ba botola Israël ka arche ya Nzambe bango nyonso ba bela be moraïdi. Pourquoi? Parce que ba touchaki biloko eza interdit arche de interdit ba touchang ya ba bela ba moraïdi. Vous comprenez? Ndeko nanga landanga malam Nzamba osunga yo benganga na ozelo partager lien oyo partager vidéo et que de partout pour batumsu ba comprendre que non ba toucher biloko eza interdit ba tika lupango wana mais papa lupango alobaka ke boteka lupango te o lokola papa akufa bino boteka lupango selon bino tande vie na bino beba tande vie na bino beba bokabwana vie ezo marcher bien te pourquoi parce que boteka lupango mutu akufaka malobe kufaka te yom to landinga na bondeli éternel Dieu de grâce tika mutu landinga simbami azala béni pe azala délivré. Kolo repentance ça ma vie à mutunyos na kombo na Yesu Masia. Amen.